Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na Katia Chronique d'Inès TV. Titre déjà botangi. Mais avant la kota na muzindo bande ko na ngai, na opesa selo scrambote. Ericho tanabe, ba fani tout o balinga kangai, ba mbote na bino, bana France, bana Belgique, bana Afrique mobimba, Canada, États-Unis, Australie, Europe de l'Est kuna et puis na ba Scandinavie kuna. Je suis tellement fier na bino na ba message boza ko tinde la ngai. Je suis en tout cas, je suis content comment était bolanda kangai. Bande ko na biso. Wera na JB. Sok ezalaki soki wera beti. JB pe akotia libaya beti. Ezalaki na moment okutu na France, wera za ko beta bo JB pe azo beta même jour. Wana na mboka mupaya. Sika chebiso. Batu o ba longwa pe na formation ya de wenge na kolobela nanu wenge ya maison mère puisque kuna nde tuzana ba pilier oyo ba zo beta musique lelo e ban to bani na fere ba Seleo ba Bill Clinton ba Ericho Atanabe ba J3 bango tu ba Serge Mabiala ba Email Alliance nini ndeza kosala bino bozala na incapacité ko chela fali pupa libaya. Azo beta stade de martyr, azo kanga tere pena na kini, batu tu ya wenge ba komi bouche be. Est-ce que zalaka? Est-ce que c'est normal? Fali azana ba nzembo ya danjete, azana ba spectacle ya gravete, ya malongate, me azako konza penza kini, esika ye kutu azana ba base te, me azana kapasite ya ko atire pena public vere ye na konseri ya martyr, mutu atako chela elibaya zate. À part celle où Azolo Banawami si a coupé ta concert, ce qui pèse à solo, c'est pas le but à tout éviter. Ce qui total est bamédicé tout au balouman à Wengi. Eza la faire, JDT, Eza la nani, héritier. Le seul mutu, la seule personne qui a la capacité à tenir les lots devant falir pour pas, et comme héritier à Tana. Est-ce que tout le monde est possible? Héritier Moutazaka a des albums, à autre que l'ongwa Kalami, il était dans la maison mère. Mais à tenir devant Fali. Fali a tié tokos de, yepe a tié miange mi démon. Tembe, c'est ça héritier. Et n'a pas la belle mission pour ça pour finir en aïe. Mais tembe a solo et sa moutou ou héritier à tanabe. A saliboy, Fali a saliboy, héritier pe a saliboy. Et puis tout le monde a qui résultat, inos nani ouyo, héritier à tanabe a lia qui Fali na miange mi démon par rapport à tokos de. Ti le l'autre, le seul album est à Kotambola après deux ans, exact à mon côté, depuis 2020, nan décembre. Ti le l'autre, album à Ericho Tanabe, exact au cartonné toujours. Deux ans, c'est la seule, ce n'est pas donné à n'importe qui, deux ans, album est bandako, ebe taka deux ans, ce n'est pas donné à n'importe qui. Mais mutuana mutuloko le héritier a tié nini a tomboli musapi alors binga pe na kobeta stade de martyr a tié pe date na le 25 décembre ya fali pupa oyo concert na ya stade de martyr totikali jamais komona mutu ya quartier laté akende ko déstabiliser ye bango tu ba beta na quartier laté ba beta na fali baza bouche b. So ba le kina tele ba zo ba okende ta ba net Gibson na bi akokende ko soutenir inde konaye c'est déjà une façon ko sale like pe campagne mususu banani ba solo ngwa za lobele ba zo lobele bien c'est pour cela que bana wenge bolamuka wenge bokomi ko bunda entre bino omoni Serge soki na nyoyo Fabregas a komi ba attaque yena héritier et comme miel de son héritier au lieu de soutenir inde konabino fierté na bino ya wenge azo kende ko tia pe libaya na stade de martyr boza ko tia boza vraiment ko bundisa ye mutu loko la Seleo scram mutu aza la katiti na ba génération ya wenge a part héritier atana beza Seleo ye pe azo tia la nde konaye petit na ye libaya même jour wana désordre ndenge wana jamais mutu a quartier la te a ko sala likambo wana soki fallait azo sala l'événement. Ba tu a quartier la te ba se réservaka ba tikaka makamwana eleka ba se réservaka kutu na ba réseaux sociaux ba se réservaka makasi mais wenge tu bokomi na distraction makasi na ba réseaux sociaux tellement que mutu na muta komi na beja koloba po ba mona e bandima ye mais musala bozo sala ngo muke wenge musala bozo bo diminuer musala bozo tikela héritier tanabe charge ye moko
Na minicho kutu mutanga kia beta pe le 29 octobre mutu moko abimeli pe atie libaya. Ata stadi ya pam, abetika stadi moko ya ofele. Omoni mutu loko la babi ndombe atie stadi ya ofele. Batu, bana wenge ba yeko soutenir ye. Se komisande kivakeza la oche karche la te koto yo boche wenge koto yo. Mebino tu bana wenge olie bo landa ideoloji ya ba konkiras loyale wana. Oya beti musu abeti bokomi kosala konkiras entre bino. Bukomi kuswa na antre bino. Kofizyo ezo kota makasi. Mutazoe bate nani nde nani. Nani azo sala nini. Nani asala nini. Pozisyon nini tozana na kati lilo. Mutuloko la miel de son. Album ene kitoko. Tre bon bel album. Album moko kitoko. Woki ba son. Ozoka pena miziki. Ola sala promosyon. Aza ko bundisa. Ericho atanabe. Eriche mutu. Sa promosyon. Apre deza album ene za ko beta toujur. E so ki miel de son. Olie osa la makasi, osa la promosyon, ozo kota na bambrima ya pamba, epi ozo ebate ke boza na gere entre quartier latin na mezomer. Yango quartier latin zako beta stade de martyr. Tolinga te, kofi azala na konfli, na fali pupa. Fali azala na ba makambu na bango na kofiolo mide, eko zala quartier latin, mwana quartier latin azo kende ko beta stade de martyr. Mebino, mutako oze kutu showbase ba miel de so bozo kokate ba tade bozo kokate makelele kaka na réseaux sociaux bota la petit loko la bina file ake aoza ko oze nini oyo soki nini showbase azo beta pe yango me bino makelele kaka ngana sala bo ngana za danger kote koyemba na zabo me showbase bozo kokate ba sale za wana na kini ebele yo boki ko meka bo mekina no nzoto oke ko beta na nkuna oketa na banini na fikini obeti erita za ko sala biloko wana. Fali a beti fikin, eriche pake go beta fikin. Se sa, ndenge ba fali, ndenge neti, wenge bazalaki, bese beji na mezomer. Oya beti, musupi a beti. Mebino, depuis fali azo anose stadi soki depuis ba mars, kuna ba avril. Bino eloko, te makelele kaka, ngana sala boye, ngana kendeki boye, ngana leki boye, ngana za double revolver, oya ake boye, ngana soki mnaza gramo yembi. Koyemba ekotondi sa stadi te. Koyembe ko beti sa stade te eza makambo ko tondi sa pete eza makambo ko beta pe spectacle ba spectacle bo sala ka tozo mona ba spectacle na mino boko kate bina fila ko mi ko le kabino bina fila ko mi ko le ka Fabregas bina fila ko mi ko le ka miel de son bina fila ko mi ko le ka ba deplik bino to boko maka ba jour ba nani ba to ba ya ba réseau ba to ba interview musala ezate oke ko bimisa album me concert ezala kati. Miel de son, concert, album kitoko, concert ezate. E nani oyu, nani ba deplik, album e bimaki, concert ezate. Makelele ka na réseaux sociaux, se leo Poutine. Nzembo état d'esprit, boyo ka ba chasso imbi soki na deplik, nani oyu, na jidete. Nzembo kitoko, me concert ezate. Me makelele kaka, bo tika namba makambo a makelele a réseaux sociaux, bo beta musique. Le seul musicien au hasard na posa ya kosala ba banin ba concurrence royale wana eza héritier botale mukolo héritier na falise bakuta na avion falenga ke ignorer ye héritier azongisa ki na nzela c'est ça o ya sali boy mesika to so to zongina ne pas affaire onyoso bana batu ya affaire baza koloba onyoso ba golois ba goloise ba glat nyoso baza koloba ba lobeli affaire. Fere aleki fali na koyemba. Makambu boye, tokendeki boye, tozonga ki boye. Promotion na bino, fo fere pe abeta. Soki fali azo beta, paske bozo lobake yende konkira ya fere. Soki fali abeti, bino pe bo beta. Ekole kata NS, sanza mongote, fo bo beta ta desi, mene bino pe bo beti. Eza la kabongo. Memu to bozo, kepe batu ya fali, ba ya feri, bozo kufinga eriche. Eriche se le sel, la sel person oyu aya azo oze konini kochela fali pupa tembe, kochela fali libaya, se le sel mizisia ya wenye muzika. Me boza kufinga peye, olebo soutenir ye, me malgre sa, eriche azo finga banani ba gladiateur ete, azo finga bagoloate, aza ko fokalize na makambu na ye. Olie bo soutenir ye na aksyo aza ko sala, bozo ko sa neti jalousie entre bino, pourquoi eritia ko sala bo fer azo sala te. Bozo ko sa mo neti gere moko bo initil. Na meni cho za gere a karche la te, kontre mezomer. Fali azo beta, ifo mutu moko ya wenge pe a beta.
Parce que si tu longoli Werason, tu longoli peut faire Jibem piano. Tocha ale makaba, tocha ba DJ, tocha ba tunyoso ba beta na wenge. Mutata moko te ako oser ko beta stade wana. Ba réalité za la Serge Mabiala. JDT ateka déjà personnalité na ye. JDT era za ko lobake faleza numéro 1. Donc il y a za ko reconnaître que falia le kiye. Ce qui a ko kokatie. Mutunyo sa loba makambo ya bongo, seke a give up na force na ye, a give up penza pesa penza fali bokonzi. Na reali, ba realite ya ngwana, sika bino ba oboza kumona ke boza danje. Bocha libaya, mutu oya mimoni ke za danje mutu na tembe, eza ericho atanabe, atye na date pe leve 5. Mefo boza la presika na ba realite oyo eko kita, ba realite oyo eko ya leve 5 wana. Ndesika bo kompare kie ericho atanabe na kacha wenge. Qui est Ericho Tanabe baza ko benga e tour de contrôle. Boko ye ba réalité qui est Ericho Tanabe baza ko benga dernier fils. Le seul musicien oyo aza ko incarner wenge. Eza Ericho puisque makambu bana ba via wenge bazo sala. Le seul Congo abeti fikini ya grave atondi se yango pe. Ba via na basala yango. Ba via oyo petit oyo aza ko a oser ko beta skotia ni date na stade de martyr. Alche pena ba dati, eza eritye. Sika mtu loko la mie loke ndeko finga eritye. Ole o soutenir eritye ozo finga. Mtu loko la depligi ya za respect pa ya nani ya eritye. Batoba kustala ba promotion. Basala ba mwa loko moko bo ya ko valorize pe miziki ya wenge. Ba relève ya wenge mezo mer. Apar wera son soki azate. Ba oyo baza ko mema mezo mer. Baza ko mema kombo ya wera, kombo ya wenge. Eza batu loko la ba eritye. Mebino bozo bundisa bango. Ozo bundisa. Omonika mutako ya boe. Pum. Eritye. Wazongi boe. Pum. Eritye. Bo pesa eritye ta. Na des albome na ye. Eza 4, 5 ete. Abima pe kalate. Abimika na ba 2015, 2016 yao. Na nini kariere na ye. Seta. Azo oze da. Seta soki 6 ans depuis a longwa mezo mer. Azo beta. Bota asika ba bil kito na ba longwa na wenge depuis kan. Pli de 10 ans, pli de 15 ans. Me. Bazai na capacité ko beta stade batutu balongwa mezo mer plus de 10 ans lelo banan ba beti tout stade de martyrité mais mutoza na 7 ans soki 6 ans ya carrière solo yemoko ake ko osé fallait azoko ya ko osé stade wana après plus de 20 de 16 ans ya carrière méritaza ko ya ko osé ngo na 6 ans ya pamba ya carrière et puis muto boy ou leto encourager ou leto pesa e penani ni Valère, toi j'étais ba fleur, boza ko bondisa ye. Le seul musicien na Congo à part ba vie ba vie wana waza ko osé ko beta stade na 6 ans ya carrière solo. Eza Ericho Tanabe. Ba misusu wana eza la falaise la bazo après ba 10 ans ba 15 ans eza la fer ba après ba 10 ans ba 16 ans. Mais Ericho za ko osé ngo na deux albums et puis bozo mona ngo blag, botika ba blag wana. Je m'arrête ici. Et zangam tu nabino Gilmas. Ou ako se plan émission, ou partager, ou liker, commenter, s'occuper ou lingi ko s'abonner, abonne-toi, ou eza place à ba vérité. Na bomba kananga ite na lobaka ba vérité sur vérité. En tout cas, on est dans les bons. Eza be mission kaka na sali pona ko fungo la batumiso, pona ko éveiller bana wenge, puisque bozo lala, réseaux sociaux comme place nabino ba bokombi batu ba proverbe, ba proverbe. Ou nous ba boza ko sala net ba proverbe, to yoka yango déjà. Elo toza nango posa bo pesa biso likambo ya sika bo beta ba concert to loba to yoka to sepela to somba ba nzembo état d'esprit na somba yango deja nga na somba au moins na somba 7 chanson na kati ya état d'esprit mais poto ta to savourer pe concert yango il faut to sepela c'est leo il faut to tala pe ba musique auto zombi il faut to tala pe yango live déplique obimisi album kitoko nga eza na banzemu mibale na sepela nango titre ndeko te kiminga na somba ba 3 nzembu kaka na album na ye parce que na sepela ki na banzembu wana mais présentation album mail de so album nyoso kitoko nga na sombi na jury audience courage au somba album wana na bimisi penda mbongo na nga presque $20 ku somba eloko wana parce que obimisi nzembu ba qualité ya bien mais suivi nango eza wapi polémique kaka. Si ka soto boy ko streamer banzembu wana pa pona ba polemiki na bino boko mona biso ndenge nini en tout cas na suke liawa to continue ka ko soutenir ba action ya kitoko Ericho Tanabe a c'est le seul monsieur za ko oser to pesa e chance
À la prochaine. Bye.